kokota na lipapa na sapatu na kati ya Jérusalem oto benga kankamba. Kokota na lipapa eza mabe. De yoka question na kopesa na question te question za ngabi ya mezali. Tika ngai na tuna koza agité te. So ezosinga mai to somba mai zo poser. Kokota na lipapa to sapatu na nkamba. Ezali ko rendre kamba et comme impur to mutu ye moko omi komisa impur. Parce que kamba ezamboka isando. Tango muta uti na ba sapatu ne libanda uti kotambola ngo bisika to yebi ta uti na ngo wapi bipai na bipai. Aye na ona kamba aniati. Tanke papa ye moko atikala na chaussette. Ye moko papa ye mo mukolo nkamba atikala na chaussette. Tango mutu auti na bisika na yebi bipai na bipai bipai akiti na ngoti na nkamba. Eza oublié parce que oublié za kasho mutakiti pa na bosani patolongo. Kolonga bana na porte kuna kokota tina place ya papa vanda 18 ans aleki ba garder tout là à côté babimi tout là 5 tambala ezo komi sankamba e koma impur to mutu asali atuana a komi impur question za mulaité merci nakoma tout mwana molimo santo o ezo beta yo question eza mabete kokota na lipapa na nkamba eza mabe ezo komi na tobite eza mabe komi kama impure te mutu yenda za impure mutu ndaza impure okay komi nkamba impure te mutu nde aza impure biso balobaka boye da mutu akoti na lipapa ye mo mutu asala ngo ndeti ya abosani te ye mo mutu akomi impure ye mo akomi impure on te letu asoli tiki tambali te ye mo akomi impure te ye mo akomi impure omoni nzamba za maître ya tanasi yende achaka mokonzi ye pe alongolaka yenda achaka barua yenda yebi programme ndenge ezalaka eza eloko moko ezomemaka débat na bato meme telefone ezotoka bato ya otuna bazotuna ezotoka papa kese ezanga moko te nalobi boye mpo moto asala mabe etamboli ya foto ya nabi mpo moto asala mabe omoni ndenge biso tofandi boye biso na lingomba toza na mobeko wana eza ya biso siko soki yo okei ata osali yango bakoloba osala yango boye mpo na nini te nayebi te yo soki mangisi te te mais papa yo oza na ye te yo nde fo guide ye ça veut dire moto amemaka moto ye nde agidaka mais papa qui c'est pardon comme ma modèle à bon s'il te plaît comme ma bon te to me ma pe bon te ya solo comme ma bon te au lobby que évangélisation ça la vérité trois éléments il faut vérité ça na sagesse d'intelligence vérité okay ya on a tout ni exemple le président ya Kenkama non et amba le sote il est mon président yebi à ça Kenkama je crois 2 ou 3 fois à moins que je me trompe. Bonjour bien-aimés dans le Seigneur, shalom chez vous, peuple de Dieu, vous tous qui êtes là, branchés, placés pour suivre cette émission, cette belle émission d'ailleurs, nous vous disons bienvenue chez vous. Vous êtes bel et bien dans les Nazaréens TV avec la vôtre, maman Tiffany, la princesse de l'Éternel. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Christ reste le même. Je reçois aujourd'hui pour vous Papa Kessé. Papa Kessé pour tous les Africains qui aiment vraiment l'histoire africaine aussi. Ceux-là de Nkamba, Banak, Papa Simon Kimbangu. Donc je suis avec Papa Kessé après un long moment. On est là pour la gloire de notre Dieu. Mais tout maintenant tourne à Régie et on se retrouve tout juste après. Régie à vous. Bisenga senga ya kolula bikolo mosusu. Pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo. Na nzela ya union sacrée. Na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi.
Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel. Prions pour ce beau pays. Et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, Ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC Mokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, peuple croyant docile et social. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de leur trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux vaut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Komanakana, les lots ont imposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kati, pour mon peuple délige, comme mon bêta, libanda. Na kati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabate, po bolingo ekangaki ye libumu. Bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe na Kimbang, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moto. Nzambe ya Barwa, la prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi. Yondo zalaki na David, Yondo zalaki na Salomo, lelo tokomo mono Kajafati. RDC lelo tokomo mono Kajafati. RDC mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole ekomaka terre promise. Pasteur Koutino, Mameli Koutino, Accent Mungu Baba. Bolingo na yo na mboka ya Congo, lelo o imposé biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo bakota na kati, pour mon peuple délige comme mon bêta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Omoni nyesto mama Nzamba bongisa. Moni Nzambe nenga bongisa ka so eza yo te ozalaka yo te. So eza yo ozalaka yo. Oyo dongo Nzamba sala ezaka bongo. Omoni président Raïs tanga zaki chef d'état major. Papa mfuma mbanza lukaka audience kutana na président Kabila kutana kana ete. Kabila le père Mosé. Papa zongi na nkamba. Toke marche. Il y a le 30 juin awa. Kabila moni alobi muto na kima ki orokazala ki malamu. Atinda kantini biloko banini bagetika na nkamba. Tango koma na nkamba. Papa amona. Kabila oyo Raïs alobi no papa asengi tibo abi nakabi mukonzi asengi bénédiction. Papa mfuma mbanza alobi bénédiction batinda kango pa ya moto te. Oyo aye komona mukonzi ye wana zalaka mukonzi. Rapport yaka ozo comprendre. Omoni donc eza mabe makambo kotindaka bato. Biloko muso esenga ate kotinda moto yo moko oya okutana. Des sont vivants ya Antoine Kizenga. Na programme oyo basalaka na ba papa na les trois papas. OK. Les faits ba obenga ye aya na nkamba banda ko yate. Ya ndo tinda ka ba. Les fa ndo tinda ba tupe aswa kité. Aswa ka ya muté. Mais soit chaka makolo na nkamba bela aswa ka. Mais tout l'opposant oyo kaka ko contexte na eloko pera lobi ye bakaza ya kolala. Ya kolala. Ya lobi. Fonza mbitele te. So nzamba lobi alobi. Papa ya biso na kama totombola maboko. Totombola maboko. Ye moka yebitina. Mais président eloko ya suka oyo esengelaka gouvernement ba président nyo surtout baleka awa basala. Bazongisa pays na état ya laïcité. Yango moni président Macron na France. Macron bino je sais que sabota mabe na France.
comme ils allaient qui m'a comme sur français, ils ont comme yaba. Yaba israélien. Donc jour au férié, faut amener na ba israélite. Na bisoté. Mais comme pas y na biso, comme au pays laïque, c'est que il faut tout ça la rappeler ba férié pe na au pays ba musulman. Il faut tout ça la rappeler férié na jour oyo Charles Tazerussel ma joie de vision le 3 octobre 1914. Il faut tout ça l'appeler vision oyo il y a église mormon hein l'église bandaka le 6 avril il y a 1830. Ça veut dire faut peu jour on appelle tojo kango. Ça veut dire faut tout ça la rappeler veiller de prier il y a jour de naissance même il y a Mario parce que Mario a banana pas le 6 avril. Alors comment tout ça la moko habite férié za shooté jour on faut to kendaka ba boulot mais wa biso tout ça la férié ya Noël ya Jésus-Christ or que Jésus c'est pas botama ki abate ali muta lointain na bunjoto boy na lointain mais tout ça la fête wa na kimelo mo cholo ba so opposant ba telemeli ni alors kasina nazaka na ke pas ite OK nazaka monde la bande donc on a posé la question est mais nous avons makimia donc eloko oyo esengelaki basala de publier église kimbaniste église d'état mboka na ye moko parce que convention ya mabele oyo mpo mundele atika ngo eza signature ya mfumu alongo avocat ya mfumu alongo mbongo ya mfumu alongo. Mais quand ça vous voit Dieu en moi à céder, ça veut dire à céder et loko yangana yanzamba céder mon abatou. Ce qu'on appelle ça nzambe méchant. Méchant wana ndeto zonga na prière il y a le 6 avril. Alors il a soumis le monde à l'épreuve afin que nous puissions te connaître. Donc à chaque mon épreuve. Abi bon combino bokebo ngana kebo. Yo monite awa tant to kembeki campagne awa. To voter matron souvent voter Martin Fayulu pour ngana voter kaité. Tout va voter mal. Oh boya kaka. Tu as voté. Tu votana. Naza na kati église. O votana na. Nga naza na kati église. O votana. O votaka. Ba votaka Shadari. Votaka Shadari. Pour ba voix ya Shadari. Ya ngondo moni ba nixaka na mwana mai. Tangu makambo bandi ko salema boye. Papa telemi. Donc ezali papa yé moko. Abunda na batu ebele na yir na papa. Il y a na batu ebele mais a gagné batu tu bakobia non il faut tomber ba preuve ya ba scrutin et mon na pekate les mêmes likambo parce que nzamba bibisaki Moïse na ye ça atana pas bimisi pe Moïse na ye nzamba bimisi Moïse na ye ça atana bimisi Moïse na ye te mais oyo nzamba simbi biso tozo embanze moko na 6 avril kana vo batu bekangwa kadi nzambi ke kangwa ko ata batu bazokanga nzamba soki nzamba alobi lelo mama Tiffany lelo gouverneur a ville Kisasa yo ozalaka na ndako zo ya kolala o comprendre répéter o prêter serment kana vo batu bekangwa donc batu bakangi liboke nzamba bitelo te total côté toke nzambe ka ganyaki. Alors bon, comme déjà si à Popizaki, awa et l'autre tika na oya suka, le président Fachi, soit du mandat oyo, église il faut to tonga na discours. Il y a président Kasavubu oyo atika la ka église comme laïque. L'église est longwa parce que le pays est laïque. Hein? Parce que faut to tika l'église. Au monde est le to à Rome. Hein? L'église romaine. Ça veut dire le oyo christianisme peut comment à travers le monde boy. Et pendant qu'il y a l'église d'État romain. L'église d'État romain. Or, le Seigneur est à la même façon dans Israël. Ils ont l'église d'État. Kabozo Bundake, l'église est à la moko. Ah oui. Donc, il y a un papa Ndimi, président Fachi, à Zobokoni. Oui, il y a un programme. Il y a un Sonia Moutouté. Il y a un Obanga Moutouté. Il y a un Sonia Moutouté. Il y a un Obanga Moutouté. Parce que nous sommes vivre, donc on a permanent. Parce que capable de l'opérer, ça. Merci papa Kesse. Je crois que la question oyo batu batuni biso yango mingi batu surtout ngande na zawe on dirait na omo mema bangambo ebele batu babenga ngama tika tutuna yo batuni pourquoi président akoti na nkamba na ba sapatu
yo mpo ozala na te me oyebi makambo oyo ezalaka so moto akoti na sapato nini ekomela ye na nini ekomeli te déjà toyeba so moto akoti nkamba il faut déjà avant okitaka même na voiture liboso ya résidence ya papa faut déjà olongo tomoni mama Denise sans kitambala na kati ya mabele santu président yo kolongola sapato ka libre na salon ya papa atamboli na yango bato batuni estce ezala na baka exceptionnel estce bato mosusu mpe bolingaka kolongola bango te surtout litambala nga namoni bachinois bareine balatisi bango bakitambala na nkamba ndeni mama Denise akoti sans kitambala kake mpe beti nango te na kombo tata mwana pe moli osengeli na kombo tata papa kesi tati zana te tika biloko ngosala tika biloko to banda kala makambo nyonso totuni ozorépondre ndeni kala question tia kombo tata mwana pe moli c'est que ozangi réponse osengi nde tata apesa yo c'est que eza question elekeni mayele na yo yango obengi tata eli la masabatani mpo yani otiki nga bo wana nabengai bongo jésus christ nasanga nabengi tata obengi tata mais apesa mpe réponse déjà kutu déjà mpo nga mpe nde naza na obenga mpe apesanga mpe su question déjà yo nde sala nde fort obenga yo mpe so baquestion mais baréponse en tout cas donc c'est déjà proclamé ok omoni na Daniel chapitre 2 balobi nzambe aza maître ya temps na circonstance omoni nzambe aza maître ya temps na ye nde atiaka mokonzi ye mpe alongolaka ye nde atiaka baroi ye nde ayebi programme ndenge ezalaka eza eloko moko ezomemaka débat na bato meme telefone ezotoka bato oyo otuna bazotuna ezotoka papa kese eza nga moko te nalobi boye mpo moto asala mabe etamboli ya foto kana bipo moto asala mabe omoni ndenge biso tovandi boye biso na lingomba toza na mobeko wana eza ya biso siko soki yo okei ata osali yango bakoloba osali yango boye mpo na nini te nayebi te yo soki mangisi te te mais papa yo oza na ye te yo nde fo ogide ye ça veut dire moto amemaka moto ye nde agidaka te mais papa kesi pardon komema modèle ya bongo te s'il te plaît komema bongo te tomemama mpe bongo te ya solo komema bongo te olobi ke évangélisation ezala na vérité trois éléments il faut vérité ezala na kati émission vérité yango natuni ezamba liboso président ya kenkamba non eyamba liboso te ye moko président yebi asaki kekamba je crois 2 ou 3 fois à moins que je me trompe 2 fois président akendaki le 6 avril akendaki susu lisusu 2 fois ayebi ke na nkamba principe eza lokwa oso ye 2 fois epa na nga meme balobango bayamba liboso bayambaka ye na kopo ya mai ya mibale e bayambaka ye na sucré osoma mwa champagne mwa elo mwa bien obeti yango poup asepeli bayambinga kitoko deuxième tokita ekóma na mwa sucré troisième kende pompe yango wana kemela mai pompe ezala kote wana donc ayebi déjà baprincipe nyonso surtout président ndenge azana et puis aza ndenge toloba aza made in Congo aza congolais ayebi kimbangisme très bien culture na yango na bamakambo na yango tout président Faci ayebi yango aobosa nango te kaka na baélection surtout na moment azoya kosenga bavote ye bato batrouva yango eza nini eza oubli sabotage eza kalingi azwa eloko alingi azwa akende soki eza sabotage mpo lobi na boyi ntango ezalaki mosu président Faci abimi te bolobi te abimaki te mpo atosaki papa te na ndenge atikalaki na sapato tomilobelela omoni nakoyebisa yo boye so akosaki ye mpe bakosa ye te tomilobelela kana biso akosaki ye mpe bakosa ye so alobaki solo yebe nakoyebiso boye omoni nzambe mpo atamboli mpe bisika ebele ava ye mpa na bino azalaki na veye azwaki mpe bénédiction mosu mpe akolobaki azwa bénédiction nyonso tu wana toyebi yango azwa zakanga jake mais soki epai na biso pardon akanga jake omoni na biso eloko moko abraham kaka ntango azosala sacrifice epa nzambe abi ndeko aza ya moke nasala nini tika kaka na néglige mwa ndeko oyo te oyo eza moke orapasola ndenge bapesaki ordre apasolaki yango te azoki yango kaka mobimba asala nini akotisa yango kaka mobimba nzambe ayebisi ete omanke nzambe ayebisi bon ça va na ndenge omanke
libota na yo tindeni sara sekaka Abraham awangani libota na yo ekokende bongo. Est-ce motif ezalaka kaka ndeke wana ya moke wana? C'est qu'Abraham azalaka déjà na ba makambo déjà ya faux kala nzambe soka banda ombela ngo kaka na suka na ngonde ngamba yiki kobimisa ngo. C'est que ezalaka na ba makambo mosusu parce que Sarah wanganaka Abraham abana kosaka Abraham na Égypte asedaka Sarah na Pharaon ayeli susu epai roi donc Abimeleki nzambe nde soka zoya kokebisa bango. Ça veut dire que tu déjà belé. Mais na pigeon kaka nde nzamba yaki kobimela. Omoni biloko nyonso to nzamba kobimela kaka na pigeon. Kaka na pigeon wana ya moke ba ko négliger kaka. Nde nzamba kobimela wana. Tolobe lote ngana otuna ba question na ma société. AFC David. La question aussi si ba vexer biblique. T'es na okende AFC David. AFC David. Koka zete ngazanga ba vexer. AFC David. AFC vexer ça. AFC David. David otonga Jérusalem. Mais l'effet David, abotaka na mosi ya colonel, abise yoko momoni makilo otonga mo souté. Muto otonga mo mwana na yo. Mais Salomon tango aye abandi ko bebisa abise c'était comme kaka na la kaka yo muto otonga ngo, yo tonga ngo kaka. Mais malgré tout erreur, comme na la kaka yo ndoko tonga ngo. Mais après yo royaume oyo ko panzana. Après ba président Fachi na ozo mona bazana royaume oyo ko panzana. Parce que quel que soit erreur ya kolongola lipapa na nkamba te. Donc alors botanga longola lipapa na nkamba te akomettre erreur akoti nango na résidence juste na porte ya papa alongoli lipapa mama Denis papa si papa mbote sans kitambala kasi yango na lobi te sikoyo nyonso tu oyo nzambe aza nzambe ya juste nzambe aza nzambe ya complication te sikoyo mais comme alakaki eloko baosala ngo mais na nsima na bango eloko wana fo ebeba eloko wana fo ebeba olobe lote mais na ebisio omoni bato bazolinga sikoyo donc nzambe sikoyo agir na ndenge na bango te yazo koagir na ndenge na ye natuno question omoni okomo bosa même tuna okomi kinge mani makambo nzambe agiste même na maloba ne komo bunga nzambe agiste ndenge na tuna kokota na lipapa na sapatu na kati ya Jérusalem oyo tobengaka nkamba. Kokota na lipapa eza mabe. Te yoka question na nga kopesa na question te question eza nga bia nezali. Tika ngai na tuna koza agité te. So ezosenga mai to somba mai zo poser. Kokota na lipapa to sapatu na nkamba. Ezali ko rendre kamba ekoma impur to mutu ye moko omikomisa impur. Parce que quand les amboka isante tant on t'a outil na ba sapatu ne libanda outil ko tambola on bisika to yebi ta outil na ngo wapi bipai na bipai aye na ona kamba aniati tant que papa ye moko atikala na chaussette ye moko papa ye mo mukolo nkamba atikala na chaussette tant mutu a outil na bisika na yebi bipai na bipai pi akiti na outil na nkamba eza oublié parce que oublié za kasho mutakiti pa na bosani patolongo kolonga banda na porte kuna kokota tina place ya papa vanda 18 ans aleki ba garde tout là akoti babimi tout là sans kitambala ezokomisa nkamba ekoma impur to mutu asali atuana akomi impur question eza molai te merci nakoma tota mwana molimo santo oyo ezobeta yo question eza mabe te kokota na lipapa na nkamba eza mabe ezokomi na tobi te eza mabe mabe kama impire te mutu yenda za impire mutu nda za impire okay comme si nkamba impire te donc mutu nde aza impire biso balobaka boye da mutu akoti na lipapa ye mo nde mutu asala ngo ndeti ya abosani te ye mo mutu akomi impire ye mo akomi impire on te laisse asoli tiki tambali te ye mo akomi impire te ye mo akomi impire parce que pour on eza liese même Moïse alongola ye mapapa omoni kaka ndenge tokotaka na kati ya chambre so ozokotana so dongo ye na ndako okoti na chambre okota dongo na basapato si okolongola yango oke olali dongo okolongola sapato faut comprendre mais ce qu'on a lié saint ntango moto asali eloko wana ça veut dire déjà asumuki neti yo na moto ntango asumuki zera papa nazanga apesa ko place ana question ya simple ntango wana eza mosusu question mosusu mais zera na wana pose siko ndenge mutu yo yebi liloba nzambe ntango mutu akomaka impire
est-ce qu'akoki kovanda na nzambe ntango moto akomzela te baquestion eza ti esprit déjà ye na zwa kimia ntango moto akomi impire makambo nini oyo ekoki okomela na moto akomi impire liboso ya nzambe avec l'état conséquence ozala tenga tuni avec l'état tenga na makambo nini ekoki okomela ye makambo dans le présent dans le futur dans le passé makambo ya mabe soka reconnaître mabe wana nzambe kwa façon mais soit reconnaître te mabe ozala parce que nzambe basala nangi natuna non papa kesi bible elobaki oyo moto bande bavexe tokeka bible bike mabe ekoki oya mema wana moto akomisa mabe bon bien sûr ndeti na galate ndeti na bible eza nango awa nga mpe bible eza yango wana alobi boye na Ecclésiaste chapitre 8 Ecclésiaste 8 9 alobi il y a un temps où l'homme dominait sur l'homme pour le rendre malheureux. Ils ont un temps il y a un temps 3D 4T mais ce que mes bateaux les ébélés pour mutu a dominé la moninga na ye mutu pour rendre ye pauvre la PC passe mais en attend moko mais kaka so na 8 wana to so mpeka na 8 wana balobi nini alobi mutu moko te aza chef ya pema na ye mais naka mwasi na ngapa tozwa 9 balobi mabe e otika mutu asala yango te ça veut dire donc kozala ne kaka kolesere tina suka comme mutu azo dominer na baninga na ye bato donc nzambe aza na prise ya suka nzambe ana prise ya suka tokenda na cimetière namona vie na nga mobwaka na balare ebele bakar bamapangu ya osakana te bakunda ye na 1 mètre sur donc bakunda ye donc na 2 mètres sur 1 kunda ye yana tuna akenda mpe donc na banikoto etikala na koloba boye mabe koya mema na moto akokomisa mabe oui bato baconstate ke président akoti na sapato mama alati kitambala te eza na bavideo ezanga te ezalaki nani mpo moto apartage yango ezalaka bato ya nkamba bato ya libanda te biso neti ya kinshasa tozalaki kuna te toyeba ete panzani partout epesi su image mosusu ya nkamba mabe ekokitela mpe bayo nyonso tu batenaki rigueur te mpo mabe aneya estce mbano ekozala mpe na bato oyo bazwaki tan te balongola mabe wana ekoma te comme exemple kolongolisa président sapato banda kuna kolatisa mama kitamba parce que bakitambala ezala kuna bebo soki kaka kolati mabe neti nga ntango nakendaki fante ezalaki mwa molai na mwaka mama kanga nakangaki mindele bayaki ne mosusu na bilamba ya kimbangiste te ezalaki kuna zwa chubu kotisa na nzoto sikoyo bato bamonaki babiloko wana so batiki ekoma balakisa yango na banini estce bango mpe mabe kokomela bango etumba omoni nabeta lisolo mo boye yo ozaka question lisolo te kasi te po tomema bato donc na évangélisation parce que sagesse mpe eza na kasi d'accord merci moïse ntango moïse atiki bana israele ayeba nzambe azwa mwa temps na nsima kuna batikali kopona data basala vote baponi data mokonzi na bango nzambe abi moïse tala kuna na nsima omoni bato wana nyonso wana nalingi nasilisa bango nyonso boye ezabi te koboma bango te abeti lisolo bato nyonso mpe bayebi lisolo oyo tokuteki na bango kuna na egypte na bango awa bakoloba ozalaki incapable boye abi me eloko ozolinga osalobi ke no bainosa mpe baza na kati or ke nzambe moko alingaki azwa para bainosa me bango baboyaki nzambe atiki ntango moïse aye esalaki temps nzambe abande suki oreconnait abande suki opusana penepene na moïse te moïse ayaka ozwa bibo na gauche ayaka ozwa bibo na likolo ntango azwi bibo na likolo nzambe abisie bon mokomoso moïse ayoka likolo ebeti pa aki mongongo abiso na foto kuta na place kaka banda okuta na wana moïse abiso ntango okende kuna kozipika pota te naopesaka réponse opesiaka mais ntango moïse akendaki alongoli atika likolo banzinzi bandi kolia pota moïse abomata ba 7000 banzinzi koleka nombre ya bana ya israele aboma banzinzi baleka ye mo abomi bango ye moko moïse azobomaka banzinzi nzambe apesi nzambe aboma me ye mo abomi nzambe aya question ya liboso nzambe atuna moïse
nini osala abi ote na oboma banzinzi pona nini ote bazo déranger nga na puta nzamba tu est-ce que banzinzi nyonso yo bomi wana eza bango oyo ba déranger yo pota omoteko yo po bomi ba innocent ponga na ngai na sala kokuna yo boyaki siko nzamba rappeler Moïse ça veut dire mutu alingi atika mabe esalema ye pas na kati OK ye pas na kati donc mutu le surtout azomona que non o eza mabe atika pesi mon nzela po esalema ye pas na kati na bato nyonso batika ki bango nyonso baza na kati nga nazalaki te nga mpe namoni kaka video nga nalobi nzambe aza juste na bato mpe bapubliaki nzambe aza juste nzambe aza juste papa alobi tokomonaki mona meso tokomona kino esalema mpo bandimi basepela mposo esalemi te bandimi basepela te mpo biso nde tofandi awa biso touti mosika na makambo oyo me kobandaka bakoko na biso babandaka plan oyo bapere na biso ti biso totikali boye ndenge tovandi boye donc sur le plan matériel tobénéficie nano eloko te vous comprendre mais bato moko boye bauta parti par là soi-disant bakimbangisi te ce sont des ramassis vous comprenez donc ce sont des ramassis donc muto surtout même na règlement d'ordre intérieur ou bien na lokotakana eza na eloko te ya église oyo ekoki kozala ou bien ndenge biso tokende na l'église même secrétaire akopesa communiqué te na église soki pasteur titulaire a approuvé yango te ça veut dire tout il faut eleka na sens ezala prouvé te oyo te oyo te oyo mais le fait bato bazosala ngo na ndenge na bango frappe eza vous comprenez donc pourquoi kimona meso emonana kimona meso bato bazoganga tokomona ye moko mpe na kati azalaka me ayeba te kazalaka na kati ya kimona meso wana ayeba te nayebi si oyo bato bazolinga ntango bana israele bazobima babima na groupe moko boye nani égyptien moko abalaka hébreu donc alandi mwasi na ye mwasi moko abalaka hébreu alandi mobali na ye babenga bango baramasi donc balandaka na loyenge baramasi bango bato bayaka kotia désordre na désert de Sara baramasi bango bato bayaki komenacer Moïse. Est-ce que papa Kese, s'il vous plaît, toi qui t'as déjà une émission, est-ce que Nathan ya ba papa ba beaucoup de gens na ba kaya modèle bon konjumo aye utiki ye to mwasi na ye akoti na ye alati ne ba kitambala bon Nathan na déjà te Nathan ya papa moi j'étais tout petit te histoire faut lo ba mamso lo ba ka ozaki ezalaka te oyo nga na banda komona parce que nga makambo na biso eza makambo ya église oyo nga na vivant na église mais en particulier 2 ou 3 fois na mona papa de ngenda ya pa na biso oyo ya loba pa na biso c'est pourquoi oyo nga pe na loba oyo na mona te donc pona loba ngo comme naza na donner na côté donner parler ngo za na donner mais nayebi kaka nayebi ke mobutu tango yaka na bongolo mobutu tango yaka na bongolo tango je pas kotaka na papa OK kotaka na sapato na na bongolo mobutu mais papa Mfumolongo il était azalaki na marque na yazalaki mais papa Mfumolongo anda la biso boko regretter boko pesanga boko regretter tant tata koya parce que oyo bino bolongolaki mobeko bozongisa oyo bino oyo bolongolaki bozongisa oyo bino bochaki bosala nini bolongola yango ça veut dire quoi tango mutu aza pene chef nga na biso yo pourquoi tango papa alobi na nga likambo boye nga nasali yango te yo ne mutu ana problème oyebi ke bayere mosunga akende ya mpe nkambo naza na linete oyo eza ya pere mais nakepesa mpe rapport nakoti mpe te vous comprenez nakoti mpe te okepesa mpe rapport kotene kasi linete opere asimbisi nga te namoni ezowumela na ifo nake tuna ye papa mais nde linete osimbisa fona ke tuna te mais nake na tuni papa nake na biso te na ye namona papa okota te ngakuta yo kimi na bato bayebisi ngai kana mission na saki pe ya bato babengi bato na otchandi bojo te bato batinde nga bojo ebeli ba mama Tiffany en tout cas toi bakimbangiste mais nzamba ayebika kopona bato ndenge aponaki yo mpo ya koloba makambo wana vraiment osalaki bien ndenge olobaki makambo olobi wana mpenza okosi te nga nakangisaka foto moko boye kuna toyokani na mutu ke foto oyo nde nakangisi na kozwa yango na photo moko tozwa yango na 3000 à moins que je me trompe 3000 j'en sais okaki ojo wana te 3000
mais nayebisi ke moto akoya kozwa photo mama ya biso etanke ebima ntango ayoki kaka mama na biso aya ayebi kaka ye mama ya biso akuti belgique donc ezalaki nde bafoto ya bato ya belgique mbala moko foto emata ekóma 80 €. abina alobaki na kozwa yango te na sundoli yango abina biloko ozosala oyo olobaki eza babiloko vrai. Donc biloko ezosalema kuna koko yo mona papa boye mpo mona papa fo finamo eloko fini alokoti mais biso loka to abana ndako moyen toloba eza te bino loka bo abano papa la kaka bokoya bino nde boloba biso totala onka na miso na yo tyo yoka nsu yo mo pe linette papa simbiso ko omona te siko sa no bomba ngo ti seko na seko omoni l'église la biso évangélisation c'est l'ensemble des trois éléments vérité sagesse omoni nde tingana za boye so par exemple ba bisinga po na vérité ke yo longo ni église po na vérité na olo parce que nga ntango nga navandi temps ya koyekola tata Simon Kimbanga ya kotala papa asalaka boye papa alingaka boye mais tellement toza bato omoni le fait ya kosala kobunga instruction ya papa mbebe esali nini ekoti mbebe ekoti le fait ya kobunga mbebe wana tozwa yango sikoyo te okozwa yango kaka donc bakomosa siko makambo ezoma mbebe wana ata ozwi yango sikoyo te okozwa yango kaka parce que bible ezoloba ata lelo oyo banomenga papa Kester okomi représentant ya makayabu to ya fumbwa to ya ndunda comme batienga kotie eza banda lumbwa lobi mpe na olo donc otikalaka ke termete parce que l'église c'est 8 n'insistaka l'homme n'est pas maître de son vie. Merci. Donc pour avoir pouvoir à retenir avec non lelo danger osala nini egoya lelo danger oya te papa ndenge mona ke aza wana azaka na master te azaka na ndeko te azaka ye parce que ebale nde bato bavanda pembeni nango babangaka ebale te babangaka ebale te pourquoi mais soke na ebale omona mpe bacimetière penepene ebale bato wana badaya mpe kaka na ebale epe ebale masuwa basala yango na mokili me so ekiti na ebale etikala mpe kaka mitraille na ebale me masuwa wana eloko kaka masuwa ebangaka eza kaka tourbillon eloko kaka masuwa ebangaka eza kaka tourbillon soki tozwi l'histoire ya Cap de Bermude eza tourbillon nde emela bamasuwa. Merci. eza tourbillon nde emela baavion. Merci papa Kesi. talaka kaka avion eza likolo mais tourbillon esali opasi ya Cap de Bermude donc emela avion. papa Kesi comment esali opasi esuya te toza na temps papa alobi fo toloba vérité vérité wana avec sagesse et l'intelligence la vérité kasi vérité yana bino fo toloba vérité avec plein de sagesse na intelligence. Moi je suis chercheur indépendant. Merci. Vous comprenez maman donc awa tozolobela makambo ya solo awa biso eloko biso totikali nango biso bakimbangisa po papa alobi soki mbangisa alongi te mokili mpe elonga te donc soki biso lelo nga na bino donc na vote 20 aza na ngambo na biso mpe parce que foto tozobelaka discours ya président Kasavubu oyo arataki. Merci papa Kesi tokomi na suka lobali bana suka poto kene na vrai ou faux en tout cas le basuka ezaka comme notre père en Kamba que ton nom soit sanctifié le basuka ka yango wana. Merci numéro de téléphone 085 94 25 598. papa Kesi tala caméra toujours tout na vrai ou faux ozom saka vrai oyebi nde tosala to lobi ka faux papa Kesi na cour ya émission na yo olobi ete moto akotaka na mabele santo atosi mibeko te eza te azokomisa mabele ekomi impure ye nde moto akokoma impure vrai ou faux vrai ou faux lolenge président akotaki na basapato mama alataki kitambala te akoti nango ti na mabele santu babimi nango bavandi badiscours nyonso esalami sans kitambala na motu bakomi impire vrai ou faux oui nalote oui te vrai ekimiso mabateli ba vrai merci vrai merci donc nanga na peta merci
Papa Kess, vrai ou faux? Mutu akoki kolongola impurité ya mutu ezaka nzambe. Vrai ou faux? Vrai. Soit reconnaître. Pardon. Soit reconnaître. Papa Kess. Mais tout ça vrai ou faux? Mais toujours na kata vérité. Vrai ou faux mais na kata la vérité. Vrai ou faux, likambwana ebeti bakimbangiste belé mabaku ndengo lobi na cour émission zozwa bapel vrai ou faux? Vrai. Vrai ou faux, bato batikaki eloko wana esalema bazwi etumbu. Bon. Évitez. Évitez. Merci, nous sommes arrivés à la fin. Que Dieu vous bénisse. Ciao. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous. Qu'est-ce que ça va te abonner? Pas s'abonner. Mais la salle a fait partage. Pas s'abonner. Il faut s'abonner pour battre bayoka. En tout cas, na sengi na bino no surtout battu. Bo s'abonner battu balingi bazo message à Tata Simon Kimbangu. Parce que Jésus qui s'est le message où était invité. Souga pe oyate. Donc ça veut dire il faut s'abonner pour partager en mot. De sorte que battu bayoka pour souka o toujours c'est là eya. Ciao.